Bonsoir. Bon, merci mingi pour la parole. Ngai, d'abord, kombo la ngai, Yves Batoko Ilolo, Ibuna Imbanda Lokemba Lotitimbi Gbogba Ojolengbe, Enkena Gbagba Tuna Gbede, Hiroshima Ko Sport Bouger Bouger, Teresa Tsuka non palpa, Gros Kiss Gros ya colère d'Afrique plus plus, la biste 10 à fois 10 à dollars. Daus Bofembe Tria, Bokatola wi bongo nkenzo mbilo esisi kpokoso esisi bicha esisi kolombe esisi bokatola esisi pierre wana ezali nkombo na ngai eh. Wawa wawa wawa. Mbote mingi na balandi nyonso ya SG Laura Gila Bubilenga kati autrement dit Barcelone de la Prince sur 3W Vérité Universelle TV, la seule site qui vous donne les informations précises. Na makasi ya mon boss maître John de Précieux Orlando, mwana poto ya tango nga na bengaka ye dad na ngai motema ya mama Micheline, mwana mwasi ya Mbiji. Émission na bino bolingaka mingi masolo ya ba artiste babi lelo Gilo Rajilabo azo yambela bino artiste musicien aza leader ya orchestre na ye moko bana poto bana Paris na nse boyebi eza mbala liboso te na yamba ye aye kolobela nini, aye kolobela sortie officielle ya album na bango oyo bazosala pe makambo mosusu bo découvrir yango kaka boye. Sans oublier na bosani te na nsima ya caméra Eric Abdul mobali ya pembe aza kaka ye moko na kati ya Vérité Universelle. Na bosani te kopesa équipe technique nyonso tu mbote, na bosani te soki na bosani wana nde na kobima boye na kozwa de makofi na kwei kao. Maître na biso Jonathan na pesi yo ba coup de chapeau yango wana moto azo sécuriser mikolo Congo Suisse na Vérité Universelle wana mpona zwa ba kao te vraiment fona kao. Nasenga déjà na régie na ngai bako balancer mpona kokota déjà invité na ngai. Bonjour tout jeune. Ouais, bonjour El Bax Alora, veut dire que talara yo pina na bisa kotaka ngai ngamu na prometaka yo kala trop te na Congo a succès à faux et na pesi pe maître Noir Jonathan bambota trop potara. Bima te awa. Des fois tu sais po ye ye faut bakisa noir soko tanga Jonathan bakisa noir po de grand likofi na bino eza mwindu na kati ya motema soki ezwi yo. Et na pesi susu haute lo musique et la belle auto zali ya si Jares. Jares bambote yango wana vraiment hein. Babi wana baza manager privé ya bino te privé. Na pesi suna mama biso Vicky Cartel bambota trop kota zali et veut dire que toyo lobelaka kala trop terre miroir face au destin pour le 20, le 29 août toi na sortie officielle ya miroir et bato bazela miroir pour degré toyembi veut dire ya dégâts quoi. Là na kaka sortie officielle na ki mawa na ebité bo edenga na papier mouchoir na pangusa quand même ma misu sortie officielle le 29. Mais je te surpris ya ozwa coup de fil ya Black. Allo naza sukuna te eza dire ya quoi boweleli nini no tobongi te no bobongi te boweleli nini yo na Black oyo esali que sortie officielle non ebimi te mais bino mibale bokabwani. Bon, en fait nga na Black na tokabwani te nga na oyo konka pa bato et Black mo pe non tabengi nga ayebisanga ke ah ya solo abini Black. Bon, nazalaki ezalaki lobi ba 21h, na coup d'appel na ye ekoti coup de fil na ye ekoti na téléphone na nga. O se connecté non na WhatsApp, na koti WhatsApp atindeli nga voice naza nango même naza su pas tout jeune te na longo e nga ah président, vice-président, boweli nini na président? O te na longo mamo boy na ko expliquer o kana sur payer pe kala mingi te tu tokoma pokwa akotela nga déjà. Moi en fait soki Black abengi yo to Black alobi bongo et na ekosanga pe pasi po en fait yo déjà oza biso et so abengi yo moko nde wana nakomona ngo mwa losi fo abenga yo abengi si Jares abengi vie na nga héritier Fernando vie héritier Lesanga vie héritier Minimbu abengi so na vie na biso Papicho de Dast Pulumba na Global Control mobimba na vie na biso Brit Azima Kanda papa poto asololi na bango nde ba vie ba benga nga tuna Ira Zawina mukusa talo. Benga nanu bango te parce que bango baza na likolo quoi. Faut banda na na ngai aya nanu a expliquer nga problème ngo ezani soki ngai na moni ke na koki yango te nde na kobenga. Ah, siko Black na ma contrat to signer o nga na to solo lelela. Tokolonga no na baton te en fait to wana mambo belé faut topesa na Congo et na nga mona obenga pe Black na solo la na soki eza unga na salaki mabe to ye mutu asali mabe. Tobenga toza en famille, babisinga famille ebendana mekatana te. Quelque soit quelque ah, quelque soit likambo ndeni grandeur ya likambo, toza en famille, tokoki tokoki te ke kosala nde bavie na biso basalaki, toleki na batele, tokomoloba o boye boye te. Tokobengana so problème eza na obenga Black, problème nini yaya, soki eza ke likambo oyo nasalaki dérangeaki yo, yebana kolimbisa ngai. Et des fois faut tozalaka na salle d'attente, et toza bato, toyebi ke mabe ezalaka, tokoki te kosala lokwa nde bavie na biso. Omoni, faut tolongola baidée bavie na biso ya kala ezalaka, bavie na biso ere moko likambo ke baleki bango na TV, oyo afingi, oyo afingi, oyo biso tokosala yango te. So likambo ezali, omoni nde Black abengi yo, asololi na yo ke boye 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 boye, yo mpo yo osolola na ngai, nga mpe na obenga Black, mais ye yo ndeni osololi boye, fa obenga nga, tosolola na boye boye te, yaya, tala ezalaki boye boye, soki eza boye. Eloko nini ezoyoka mpasi ya makasi kolonga ya Black na Terra Nova? Parce que yo outaki pa président na yo Pomba Nuance de Plique, olongwaki, parce que ye lokola longwe na ye nde komi problème na makambo ya contrat. Te, en fait, kolongwa eza problème te. Kolongwa na vie esalema, eza normal. Moto akokolongwa nde biso tolongwaki pa Pomba depuis ke eza défaut te ou bien eza mabe mo tosali te. Eza tomoni ke bénéfice na biso ezozala esu te, to intérêt mo ya biso ezozala esu te, e tolongwe, mais epesi déjà réponse na kokende ya Black. Te, Black akoki sikoyo te, po en fait toza mambo ebele faut tosala na ye, bamolili ebele faut tokɔta na ye, bamambo ebele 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 faut tosala na ye. Esenga omoi bango mosusu ezalaka okoki ye mo mpe boye, obangi, mais so oza na motu moko boye, ya totie esprit, tosigne mambo biso de comprendre, toza na mambo ebele faut tosala na Black. Nde mpe toyokanelela koloka bona na biso na ye, ezala ta mosusu ya boye te. Eza mpena ke haute lo musique atieke ndeni Blackberry beta maxi single na et tout jeune betanga na ye na ye de Blackberry, comprendre. En fait, faut to changer mwa culture ya kovivre ya biso bacongolais. Ezala te kaka naobandela likambo mede faut Blackberry kota aza comprendre ke likambo faut tosololaka, toa bajeune, toa bayaya, et nyonso likambo eza comprendre oyo agir mbala moko. Obengi ndeko na nga, tala boye boye, namoni boye boye, eloko osali boye to eloko nga nasali boye eza bien te. Mwa mpasi ndenge oexplike nga, ata mosu nakoka koexplike mpena mpena te. Vraiment, très cher fidèle internaute, bomoni ke tout jeune bao esui, hein, président nde na obenge boye, eza quand même ke impolitesse. Président, excuse, président, vraiment esui kolongwa ya Black, esui nde ye, esui ye nde mpe eswaki de Plique, hein, président de Plique, leader, babenge likolo bebutu, babenge bebutu, baza na elongi ya babebe. Wana baqualité na ye mpena, wana baqualité na ye, mongongo, beauté, aspect, propriété, wana mpena baqualité ya Pomba nyonso. Yango wana elomona ofélicité Pomba Déplique mpo nauta kotala dernièrement. Président na yo. Président na nga Pomba Déplique, nauta kotala dernièrement na télé. Ye mpena aza, ye mpena oyo mpena aza na honneur ya bana na ye. Soki omona biso boye, esalaki bien. E batunaki: oh, totali président Fabrice abimisi bana, ebongo yo? Arépondre bango intelligemment edekabi avant bango bando osala bamakambo wana. Bana na nga da babimisaki eloko mpe babimisaki, bato baappréciaki yango. So otali nde toyemba déception maketo, rien à commenter. Omona ke bajeune oyo baoyemba, baoyemba mpena seke eza honneur ya Pomba Nuance. E ti baya mpe naomona baya bakomolongwa longwa longwa, eza bien mpo biso bato bandeli wana totala mpena towana biso na rien, mais tosigne kaka toya bayaya. Yango wana omona mpe bayaya, bayaya baolandalanda banoko na bango. Félicitation bandeko na biso nde bozolanda biso, esala bien quoi, ouais. Merci beaucoup. Tokosengana non, c'est kaka parce que tout jeune bo azokosanga ebele, azokosanga vraiment ebele. Malheureusement téléphone nga natiki mosika mwana sa eloba voice ya Black eza te. Malheureusement so ezalaki pembeni na ngai nasenga, mais malheureusement tokosenga na tout jeune bao ameka mpe kosalela biso elilingilingi ya pamba ya Fabregas Maestro. Nakoyimba déception te. Nayebi mpona nini nasengi. Oh, ya solo, veut dire faute na nga te, nga na osalaka oyo Elbax asengi kua ye mpena talaka ye poso na misuni nyonso, susi emema ye, etikelanga mikuwa, etiamala mikuwa ekomi ovide kutu mpo mona nga esengi te. Molili ezala ezata mwa mwinda petrole, yokomoni loko yango etikali. Elilingi ya pamba ye, elilingi ya pamba ye, elilingi ya pamba ye, elilingi ya pamba Lita Chamala. Nzoto na nga kabina Snell 600 milliards volt, kasi soki omeki ekoki kokomisa yo zombre. Kutu kabina Snell ezalaka na 6600 volt, kasi oyo ya ngai eleki, elakisi ke mpasi mpe eleki. Etikali elilingi ya mpambe Nzambe, elilingi ya pamba ye, elilingi ya pamba ye, elilingi ya pamba ye. Nzoto yo, nzoto yo, bozomona ngai epave ya pamba ye. Montere nango esi epeta na susi natikali awa epave. Sida te, cancer te, tuberte ngai oyo nazobela ye. Ata na kati ya ndoto nazolota lora bandoto na nga tragédie misérable. Ata na kati ya ndoto me nazolota ye bandoto na nga tragédie misérable. Nzoto yo. Ah, téléspectateur, bopesa biso nanu réponse ya voix oyo. Ezepeta alita nakomi comparable na Libye n'époque oyo ya Kadhafi le grand prêtre. Mais l'Indonésie balelaki awa na séisme, pourquoi ngai nalela te na bolingo oyo? Ata Jean-Marc Makuswe atiaka bime soki atie mosusu asepelaka kaka. Ata maître Jonathan Makofi soki abeti asepelaka kaka. Ata maître Jonathan soki asepelaka kaka. Nzoto yo. Non, on dirait yo ozolinga okota maître Jonathan rando na maître John. Ndeni ozobwaka Jonathan mingi koleka maître John. Hein? Ah! Eza, eza famille maître John nde aza bongo, aza pe, aza pe ka famille na biso maître Jonathan pe. Ah ouais, ah, patron na biso kota aza pe na bambota trop. Dire que patron soki pa aider Terra Nova ekosala bien quoi. Papa social. Papa, oh, papa social. Talaka ye. Téléspectateur, popesa biso na ba réponse ya voix oyo. Nga na betaka sete na voix oyo ya bato ya Fabregas. Oh. Oyo tout jeune bawa yiba. Pona ninga na tinda ya yemba wana. Juna oyamba Black loka ba kabwani na bango. Juna oyamba ye na tinda yemba voix boye ba nini eza kati na ye. Black, tout jeune ba à chaque fois na tunaka pona nini ozaka na idole ya Fabregas. En fait, nga nga na nalanda check Fabregas te pour Fabregas aza non vivant. Wana na bato ba comprendre bien. Aza vivant, o comprendre. Eza kaka ke ntango mosusu ba coïncidence Nzambe asala na vie et toza ba timbre vocal moko, comprendre. Et na koyemba pe eloko ya, ya, ya vie na biso ba Redi, ba vie na biso ba, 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 ba nani, ba vie na biso ba Adolphe Dominguez, ba Weranson, ba, ba masse ebele, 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 ebele. Eza kaka ke nalinga na expliquer. Ato yembi yango ba accent na yo ezaka ya Fabregas. Te, mais en fait, nga, nga pe na, na ndima te, mais Fabrice aza, aza grand ya mboka na biso Congo et asala ba preuve ebele, bato ba, ba, bato ba sepela nango, toko boya ye te, o comprendre, mais eza kaka ke, e nga na na lignée na nga, check Fabregas pe aza na lignée na ye. Soki oyoka pe ke, oyoki kisuka nango, comprendre ke, ah, te, oyo eza tout jeune. Nalinga na, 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 na comprendre bato, ba, na faire comprendre bato eloko moko ke, nga pe na vivant na kosa plus ke koleka Fabrice. Et pour Fabrice pa sala ngo, ba Fally bazali, ba nani bazali, mais a s'imposer. Et nde ni siko mutu aza vivant bongo nga kana landaki na sima te. Nga na ko accepter ngo te. Et biso nde date tosambelaka trop nde bateya biso na ba prai. Na kosa pe ko double koleka Michael Jackson tant que na na bon moi. Et kolanda Fabrice na mona ndima te ke nga landa Fabrice. Et sauf Fabrice alanda nga nde c'est bon. Ah. Zala na confiance ya yo, zala na confiance ya yo. Eza lokola bayebi biso ke yo, yo landaka un tel, yo mpo ozosepela, omona yango normal. Te, nga na osepela te. Pourtant ke naza, naza moto Nzambe apesi nga ba potentiel tout. Ti oyo atindi nga na mokili, leka na famille boye boye, leka epa mama boye boye boye. Sala boye boye okoma danger, o comprendre? Et omoni mambo ekomela biso lelo, ntango mosusu dans 2 ans, 3 ans eza boye te. Yo moko eza lokola nde toza boye, ntango mosusu nde Fally Ipupa azalaki boye, topesiki exemple moko boye carré mpo bato bacomprendre. E mariage moko boye, ntango mosusu ya jo moko boye, babengi Fally Ipupa abina, o comprendre? Aye lokola babengaka wana ba garçon d'honneur wana, o comprendre? E ekomela ngai ye obini obini obini, mais soki oyebaki lobi oyo ozala, ntango mosusu ndenge okoma grand boye, osala yango te. Yango wana faut faire comprendre bato ke ngai akokolanda Chek Fabregas te, eza mabe te. Naoloba na sens moko bato bacomprendre. So tobi tolanda ye, e aza star ya mboka na biso, ntango mosusu tokoyoka miziki na ye mpo aza déjà ligne moko ya mboka, ke kozala na nsima na eza impossible. Nandimi te ke ngai nakokolanda ye, mpo so mpe Nzambe alakisi nga lobi na nga nde nazala dans 2 ans, 3 ans, ntango mosusu naoleka Michael Jackson, eh. Amen. Tout jeune, bon, na apesa sentiment ya okota na musique. Donc vandi ndeti nga na raboy, so na osimba mwa lisango boye na moto apesanga sentiment loko osala na bi titititi, fo nasala littéraire. Est ce que na apesa sentiment ya musique? Ouais, moto apesanga sentiment ya musique, premièrement ezalaka ve na biso Lacoste. Lacoste wana eza mpena oyo naobeta, eza baarchive vrai. E na ndo osepela na mpona kala na ntango naza mwa moke, na oyemba lokola Lacoste, likolo mpena na ndo oyemba. Sikoyo ntango bayomema nga na vent musique, nayokutana na bave na biso bayaser, comprendre, ba Ibrator, ba Fabrice, comprendre, ezalaki na clique moko déjà bando oyemba. Oye wana yo mpe déjà sikoyo oyembaka no, yo mo oyebi kaka mwana moke oyembaka no, mais oyembaka bien. E tokomi wana, tokomi otravaille na bayaser na bafabrice. Sikoyo Chek Fabre, ntango amoni ngai, po baseran bando abenge étudiant, po ando olinga ntshiki mingi, wana abete pa dakumuda, comprendre? Ah, tata oyemba bien, oyemba bien, mais place mpe kombo ya tout jeune euta. Oyemba bien, mais oza no jeune. Sikoyo biso toza déjà, po bayibato baserana bambiaka mokolo, bo, ah, oyemba bien, mais nde oza boye, yo oza tout jeune. Tokomosere na bango, ngai, Robinio, Ibrator, Yasser Arafat, Fambi, Hervé Tao, comprend, toza bine clique ebele. Baomba akola, bato mona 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 babima bima bima nde mpe babiso mpe tobima déjà, comprendre? Tondo travailler yango wana, namona fruit yango wana, yango wana epesa lelo. Omoni minaki ezalaki bombe à retardé, ocomprendre? E ti Chek ayoka ngai, ye mpe asepele na ligne na ngai, tokomokangama e tokomi akomoyede mpe soko to eza boye, sala yango mpe boye. So mpe mpo vandi osali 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 eloko moko boye, oyele mpe, ah, Chek, yoka no eloko, susi otongi autoroute na ntima ti mpe na cerveau, susi otongi autoroute na ntima ti mpe na cerveau. Ndoki alobaka maba Satana soki alekaki na délivrance, ndoki alobaka maba diabolo soki alekaki na mabondeli na motema, comprend? Yoki, ah, eza ligne bien, tout ça no boye boye, oyoka mpena, ah, tokei nango mpe tie mpe komi boye. Chek avandi boye, oyele mpe plan, ah, eza rien na commenter, oyoka mpe azwi yango mpe abeti ye ti mpe lelo lelo lelo. Ntango ye osalaka, ntango akomi na Wenge, après baFally Ipupa Wenge, namoneke te nga mpe na sa vie na nga nakozala te kaka ke koya kopesa moto baplan boye ti. Omoni mpe tobandi mpe bavie koluka luka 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 luka. Etongo alongwa Wenge, toye wana eleki mpe su bien, tokomokangama. Yo mobi kaka Wenge yango nde ezalaka kaka na olia mama na biso nasala boye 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 boye, nde esaleke mwa bakobanga nozongi palin. Mais kokakola ndo olelanga fort ve na ngai na kota aza, napesi bambota trop. E Déplique mpe ntongo ayo olongwa, ndatala, ah, oyemba bien, mais yaka to nde mpe nayaki so epa Pomba. Omoni ke toyembe nzembo mona ye nzete, titre moko toyembe nzete, toyembelaki Trésor Lwalwa. Kana kosala biso nanu, tozonga su na baarchive ya Déplique, président na ya ex président na ye. Pomba niance ngai naleli o mawe ekomi fidèle o Lwalwa, nayembi na loyembo mawe ekomi fidèle o Trésor, naleli na koyemba Nzambe. Nzombo ekeleli mbila na nzete o repare ya poko oyo likambo lokita grave o Trésor, nalali nzala ya bolingo epomba ye matala na wenze ya bitula. Trésor, bakomateka mwana moto mata na talo moke, bakakola bakozwa kaka nga na ye. Mata na mbongo ya moniato natekami vraiment na zando ya ngwanzu. Mata na mbongo ya moniato basombi nga vraiment na zando ya ngwanzu. Bakumi nga korta korta kuluna endombi di vacation l'amour na yo ye. Bebo soko chefo na kosote bible. Oh lolo yo mama ye. Nga toujours oyo pour comprendre que moi je t'aime. Ba pigeon ba rukul rukul. Bacha ba miole mia, bacha ba boye ou. Bato ba lobi lobi. Ye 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 ye. Nzambo oza wapi oyo koya ngai. Problème oyo nini ekani ekwela tujene bawe. Ndenge nini balakisaka moto na motema ke yo lingi ye. Black balakisaka moto na motema ke nalela yo ye. Comprendre Black ndenge nini nakolakisa na motema ke nalinga yo. Zonga pardon. Yaka ko Black kolanda biloba loba te kolanda koyoka yoka te. Eh oyo ndeko na famille. Yaka tosala ba succès. Yaka tosala ba succès. Opokala succès. Succès pe nde toloba boye taka lora na kana biso. Ah ouais, erata te. Bato bayoka biso pena. Merci beaucoup tout jeune meke ko expliquer biso sortie officielle ya album na bino. En fait, sortie officielle to boule bino to salongo na ba norme taka pe toza na Hotlo Musique. Bango nde bato babimisa biso na na mambo to sala oyo. En fait, to boule za na conférence de presse na bi ke yo ozala wana déjà yo moko coordonner mambo tout to boule conférence de presse et puis tobeta mwa concert mwa boye ndenge ezalela ezalelaka mais nayebi ke avec Dieu mambo tout eke bien. Et premièrement nano à part wana et bato bayoka son kitoko bato bayoka pe rumba ngo nde toyembi mpena eza bien et tosali pe ba clip na ba na ba na ba norme pe ba qualité ya bien et nyonso to eleka bien quoi. Ouais. Merci beaucoup nyonso koleka bien Nzambe déjà hein babi oh Nzambe atie bo moto akotia boye aza te quoi. Oh Nzambe akangi likolo moto akofongola aza te. Babi kala mingi te nazotika tout jeune bao apanza ah nayebi vraiment ke hein bato nyonso baza na kati ya plateau fo babina. Suga. Kaka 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 vraiment taka nga na bina donc nakoka ko maîtriser sentiment te bakanga sentiment te banga sentiment te na bina na nga toujours nopesa biso mwa siège ya répétition na bino ezalaka wapi mwa numéro ya téléphone ba oyo baza mpe na posa kozwa na nzela ya compte Facebook bakozwa ndenge nini. Ouais, répétition to répéter toza na matete coulisses et après sortie officielle nde tokozwa esika moko boye to répéter pe ba show quoi. Et to répéter mardi jeudi toza na na matete soko tika entrée matete première station station Kwenge et otunika terrasse Coca-Cola et tozalaka na mardi jeudi to répéter to bandango matinale veut dire de 9h à 16h tokati na biso et même ma jeudi pe tosala pe ka bongo et Facebook nangeza tout jeune bao o soki okoti kaka wana omona mambutu et page Facebook nanga bakoma les jeunes bao les jeunes bao toza wana et page Facebook pe ya groupe na biso eza Terra Nova ya Blackberry pe eza bakoma Blackberry XL. Est-ce que tout le monde Blackberry a tout jeune ndenge nini yo mutu akei na ye yo ozobenga ye na makasi boye ndenge nini? Te irazawi na mukosa talo ayebi mambo ve na nga héritier minimbo na héritier lesanga bayebi ke Black akotika biso bongo te vie brita bosolola na Black bosolola na Black toza en famille quel que soit likambo tokobendana ezala ezala te ke bato ba comprendre ke mabe ezali quoi ba famille misusu ezalaka baswanaka pe mes attentes eza mais so bato baye beti carré sali semblant mais na ndimi te ke Black akokende po et toi na mobile photo signé na quoi hein Black nanga pardon calme Black nanga pardon calme bébé nanga pardon ye naza mulunge te yo benga nanga na ventilateur bébé nanga naza virise te yo benga nanga na nzoto no bébé nanga pardon ye ngande bulangeti no na tangwa malili bomakieto e médicamano na tangwa malade bébé nanga pardon ye Bebe nanga pardon calme chéri nanga oyo eza nzembo toyemba. Soki oyo olela pardon blague. Le 29 août nzembo ebima nde yango calme quoi. Tosenga bato tout na bo calme quoi. Soki eh, John wasala ko faux oyebisi ka eh, bebe nanga pardon calme chéri nanga pardon eh, ndeti Laura bino bato bolela bolingo boye eh, so John asali mwa genre obosana to embeleka calme. Nga mwana Nzambe, nga nayebi na mambo wana te. Nga mwana Nzambe, Abdel ayebi quoi, hein? Mwa numéro ya telefone, mwa mbote na yo mpo bato oyo balingaka yo na oyo balingaka yo te, pesa bango ka mbote. Bato tu balingaka nga, napie bino mbote. Bato tu balingaka nga te, napesi bino mbote. Numéro ya telefone na nga eza plus 243 81 72 28 202. Napesi Joe Rebel motema ya mayasi na Suisse, bambota trop, etalaka yaka kote mwana vie na biso, na Suisse. Maître John quoi. Maître John bambota trop na Suisse, talaka ye mokolo esika tovandi ya. Napesi susu Astrid Mambweni, Vicky Cartel, mama mère na biso, Esende Nzube motema ya Fanny Kembo, Gospel Kanza Kadhafi, Jack Kanza, Robino Kanza, boutique fervente Love ya mama Isa, boutique Afro Jema, Hero Star, Shabani Venanga moko, Laurent Tendance na Suisse, Pinecho Zola, Amanda Zola, Ashley Zola, Fabrice Kana, Kepadi Weston Tête de Veau, et napesi so si Jares motema ya mère na biso bambota trop, mère na biso Vicky Cartel et héritier Minimbo, héritier Lesanga, héritier Fernando Brita Zima Kanda, et napesi sous Global Control bambota trop, ba et tout balingaka biso, et Brenda Tangi, dire que maman bonheur bambota trop quoi. Deux fois. Merci beaucoup bino nyonso bolingaka émission na bino masolo ya artiste. Napesi bino nyonso mbote na bosani te kopesa pe si Jares ba mbote na oyo ebele place ozali na kati ya Suisse, hein? Si Jares obwaki Hot Low Music. Si Jares Hot Low Music, hein? Si Jares Hot Low Music na kati ya Suisse. Na lela bana Suisse nyonso parce que nayebi ke papa na nga, dad na ngai, bino mpe bosala ba effort bokóma na badadi na bino aya na kati ya Suisse. Na lelo mingi napesi bato nyonso balingaka Gilora Gila Bombote, na baoyo bolingaka nga, na baoyo bolingaka nga te, ngai nalingaka bino. Ngai nalingaka bino mpo bino nde bosalaka botala nga, bino nde bosalaka nga nayeba na poto. Donc ngai nalingaka kaka bino, napesi bino nyonso mbote na bino. Ntanga na bakumba bato te, libanga suki ezaka ya maître na ngai, papa na ngai, boss na nga, maître John depuis Switzerland, mwana poto ya ntongo. Na nsima caméra namoni Eric Abel, natiki tout jeune bao ayeba kopandela biso, hein? Na bina nga nabwaki miso na likolo, toma namoni ange azali koya, akiti na se po ya koswa. Veut dire que oyo eza nzembo ezobimela biso mikolo quoi, le 29 août. Bebe nanga ebandaki lokola lisano tomai, après nakomi olela maketo alme ba vitesse. Bebe nanga pardon calme, bebe nanga pardon calme, bebe nanga pardon ye, naza molunge te, obenga na nga navanzi la terre. Bebe na ngai, naza virus te, obenga na nga na nzoto no, bebe nanga pardon ye. Bonsoir. Bon, merci mingi pour la parole. Ngai d'abord kombola ngai Yves Batoko Ilolo Ibuna Imbanda Lokemba Lotitimbi Gbogba Ojolengbe Enkena Gbagba Tuna Gbede Hiroshima ko sport bouger bouger Teresa Tsuka non palpa Gros kiss gros ya colère d'Afrique plus plus la biste 10 à fois 10 à dollars Daus Bofembe Tria Bokatola wi bongo Nkenzo Mbilo SSC Pokoso SSC Bicha SSC Kolombe SSC Bokatola SSC Pierre wana ezali kombo na ngai. Wawa wawa wawa.